démocratique du Congo ya bino yango oyo eye H.B Security de Mama Harriet Spaghetti na souci azalaka nango mpo na mboka Congo amemeli bino H.B Security mpo na sécurité ya babie na bino bino bato oyo boza na boutique restaurant parcelle hôpital H.B Security aza na baagent expérimenté mpo na protection ya babie na bino. Ma Spaghetti aye na H.B Security oyo esalemi na nga moko wa bino na ye mpo na protection ya bana ya Congo donc to consommer congolais. Esuki wana te mpo na bino bato boza na baflat hotel bar mpo na sécurité. Boya kosigne contrat na bino na prix moko normal, bozwa adresse. Bureau na biso ezwami na croisement ya Kasai avenue Mayende numéro 23. Email na biso ezali yannick.bila@gmail.com. S'il vous plaît, ndeko na ngai yaka, tokosala lo sécurité moko ya makasi parce que société oyo eza ya bana mboka. Ndeko na nga, meme oza okufeli, boza na matanga. Batanga ezoleka desordre, bana quartier bazobuka ba mur, bazosala desordre. Soki obengi biso, tokoya rapide kosala intervention. 089 437 53 43. Bobenga biso na ba numero oyo, komela biso na WhatsApp, toza wana mpo na bino. Tofungolaka bino na biso de 8h30 à 18h30. Ba musiciens chrétiens, ba musiciens oyo bolobaka ya mokili, oza na concert na yo en plein air, boya mama Spaghetti, Nzambe apambola yo mpo na sécurité makasi ya modèle oyo okwei batiki yo kidiba. Bana mboka, bozage, la sécurité et la protection c'est notre métier. Odi mwana na ngai, motindo yo okoteli ngai na ndako, nzela owuti molai otamboli nde motindo oyo. Oh, mama natamboli ndeni? Motindo yo otamboli omoni yango te? Na bilamba bakata bakata lokola moto batie bambeli. Ah mama, sikoyo esali nini? Eza look te mama. Look ya modele oyo ndomoni look na mbula na yo, mbula oyo ngai nabotaka yo, nazalaka nanu vraiment elenge ndeti yo te. Yo okomi deja mama monene, okoki kobotela ngai ata bana mwambi ndenge oza wana. Libala ezali te mokolo moko te namoni oye na moto na ngai. Oloba mpe mingi o oh. Libala libala tiwa babiso babalaka mpo na biema. Naza koloba mingi. Oh, te okomi kolekisa mpe quand même. Chaque jour koloba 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 nakozala esu calme te. Soki olingi naloba yo te, bongisa elateli na yo. Elateli oyo ngai nalingi yango to. Mère, oyo ayaki lelo boye nde. Eleki lelo nde. Ozala na temps mère, mama na. Tosebaka topataka buzoba. Kilelo nde. Mama, fille unique na yo. Tika nasalela oyo eza kobale oyo eza ebandeli ya liboma te oyo oza kotambola motindo ondire moto nzela oye baza koseka yo te na nzela. Basekanga poni nga nalati normal. Kende kobengela nga bana wana bayaki lobi, bakomaki butu makasi eloko mpe baye nayebi te, baza kaka ya kolala. Lamusa bango na elateli ya somo boye. Ok mère, tiaka te 50 euro te. Otumbola mutu na ministre, ministre ya fwati yango mokili oza ya kobeba boye ndenge nini? Elateli ya boye mwana oyo atamboli nzela wuti ti na ndako moto amoni ye te. Me malina eza pasi. Bovanda nanu bana na ngai, bokoma mpe basi minene boye. Lobi na butu namoni bokoti boye bolobi mpe eloko to bolali kaka ya kolala eza nini? Ndenge boye awa mama na bino ayebi ke boza awa? Ayebi na ye te. Malaika, mama ayebi yo ozali awa? Ayebi te. Bino mibale ndenge boya mama na bino ayebi te ke bino bozali epai na ngai? Tata, kama bongo na baye na ngai sila lembi na ngai. Po oyebi lobi ti tobimi awa. Oyebi abaye mpenza, oyebi grand frère. Oyebi nakomi ti na niveau tata. Edo balala nga na malaika. Biso bala ensemble tata. Yobi mama ndenge azalaka. Ata soki tolobi toloba na mama, mama ondima biso te. Toyebi te biso ozanga na biso moto alobela biso. Toyebi te. Pardon. Malaika, oyo eza kaka koloba eza nini? Nalembi na ngai, nalembi vie oyo, nalembi na ngai, nalembi. Mama mpe na, na injustice na ye ata tomona kutu te tobanda ndenge nini. Tobanda ndenge nini? Akotelaka kaka mwana na ye, akotelaka kaka mwana na ye, vraiment franchement. Papa fait tranquille. Makambo oyo bino boyaka na yango mbala liboso boyaka eza kokoba kaka. Bino bokangi minoko bosololi na mama na bino to. Toloba dede, so tolobi mama, omona ono azongisa biso na Kinshasa tosala nini? Boloba ndenge Nga nakomi na posa do na miboma ata kobima posa baye na ngai sina baye mama kofinga biso tout le temps donc ya wangle ndenge aza wana donc ndako wana ekoma nango ye donc biso donc tozalaka ata na eloko oloba te rien du tout rien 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 yango soki ozwi biso solution te je sais pas ou soit donc biso tofo tofuta na mbila botika makambo ya boye na ya famille makambo ya famille bamemelaka mondele makambo minene boye makambo minene eza somo biso nde tozovivre yango biso nde tozovivre c'est pas facile. Et puis, ouais, les hommes, ils m'ont fait ça, wesh, wesh, ah, wesh, wesh. Ah, Super. Des fois, je comprends même pas. Super. On va l'obaka. bokopesa nga ta Oh, wesh, enlève ça. Ah, wesh, wesh, enlève. Moi, quand on le nga makambo ya falansa nayebaka yango te toyokana bozela nani bino ndenge boye awa makambo ya minene boye mama na bino ayebi yango to bobomba bino moko na nzoto na bino vedire boza kosepela na yango soki boza kosepela na yango to bokobomba to tosepela makambo mabe bongo tante yo mpe toyebisa yo mpo okela biso solution tika molimo epema na kimia papa tika biso na Kinshasa. Fallait papa tika oh vite en plus. Nakomona mama na En plus. En plus. Ye wana azala na munduki. En plus wana elakisi nini? Oza kopesaka mpo oza koloba français nyonso oza komelange. Azala na munduki. Donc toza na droit ya koloba eloko te. Donc nyonso asalaka biso na munduki pembeni. Aza na munduki. Vedile aza ya sazer. Yo tika koloba makambo ya nayoki bino nayoki nayoki bino lokola ekomi ya mondoki boye loba falansa to naza koyoka te lokola ekomi ya mondoki boye toluka mama na ye lokola ye aza na monduka aboma mama na ye yo longola biso kaka kuna te longola kaka biso mama ondima na ye te nakutia bino wapi tala motindo ngai nazali kovanda olukela biso kaka solution te toza kozonga epa mama na bino toza kosolola mama na bino bozala batemoin oculaire akunga na bomba biso kasi bomba kaka loba biso bino boza bana mabe bolingi kokabola ngai na ndeko na ngai likambo monene boye ngai nabomba bino nzambe alola nalingi nasunga bino bolobi nabomba lisu seke bino boza kosepela nango.